Avec l'appareil photo ici, c'est bien. Non, pas dessiner par terre. Esengo ya kokutana bino lisusu bino bato bolandaka biso na Congo Lokole news.com na eba oyo balanda biso na Lokole ya Congo esika boza kuna na Pays-Bas vraiment esengo toninga ebele na ya motema komona bino lisusu kosepela na bino elongo lelo Congo Lokole ekiti ana nkamba kosepela elongo moko na bandeko na biso ba kimbangiste pona yebisi bino ke kimbangiste Papa Simon azapona biso nyonso azaka pona bakimbangiste te azapona biso nyonso lelo eza mokolo munene eza fete munene eza mokolo oyo Papa Simon Kimbangu ya liputa kufaka pe eza mokolo monene oyo Papa Simon Kimbangu kiangani mokolo abotamaka yangwana lelo toye na nkamba awa tosepela elongo ezali 63e anniversaire ya Papa Simon Kimbangu aliputa akokisi lelo po akufaka na 1951 na 1951 wana ezape mukolo oyo Papa Simon Kimbangu kiangani abotamaka na 1951 na 15h yangwana lelo tozo sepela elongo eza fete monene eza fete ya kufa pe eza pe fete ya mbotama tokota na kati ya temple toyoka mateya toyoka pe message nini papa kopesa biso.
Amerika chatekugeni sana ambaye basoki kredi na kopeti tekino akamundi mzungu zaniko mujambo ya kese mundu tukakukimunza idiao benumbe lonyakiadi kwaku kansi mundu siyafutuka kulumona ndima myeno siyakala kese ye mundu kana kutukapila ye yani sikakuluvana saliswangaka masakala yenu mfuya mfu impeli ya keika ilebenza tambula katika imweniyoko ikaiseliyoko benu mkumbasiyo mwana mpefa ndono. Amen. Tusama mkumbasiyo mwana mpefa ndono unzama ulevu kakitonza masumutwena Monusiya kutele mungu akabane zinga baba undefika kalibanza masumuye na kisumu obiro osisumu leto kalabadaki ya mama matogoze kuba tobafuti katika kwenda walungu mungu 14 16 17 na mukanda ya yemu ya David mukanda huyo ezali bandeko na biso bana Israeli tatanzanga asala kibango alliance papa mungu yabude tatana biso ayelisa kabiso ete kobanda tatanzanga asala kimukili mbala mibale katika Tanzania lobi alobaki na bayuda kuna na Yerusalemu ya kala pe alobi na biso hawa na Yerusalemu ya sika kuna na bayuda ndenge kutangi na biyembo tatanzanga lobi ya Yesu ya wabisi mukilimuimba na wazoto tatanzanga hamadi David na kukuza bana Israeli David ya habisa kilibota toyeye na mayobi ya David victoire ya David sika nyonso oyo azalaki kukuza bana Israeli donc tatanzanga apesa libo kati na mabobi ya kuimba. Papa Simon Kembamo lelo le 12 octobre 51 alikumbashi kwa Simon Kembamo katika Kanzoto ezali mukoya kwa kanisa le waya kwa Simon Kembamo na mkanga ya mibeko ezali 10 kwa Tanzania pesa bana Israeli tangu na Mungu kweke koyoka eza na Tanzania na bango pamba telemo na ndamu sote mibeko ezali tena kwa Tatanzanga pesa mibeko na bana Israeli na nyumba ya Sinai kuweke batano na mayango yeso sana na mwana Tatanzanga bisope na keke ya mine Tatanzanga kuna papa Simon Kembamo kuweke hadi sasa mkini mbimba
2014. Mokoromalelo, mokorafete monene, pena mboka nkamba, yemsele yasika. Pour la mokubisa tatanzambe, surtout na data lelo, tozokokanisa liwa ya babasi mukimangu pona kanakubashi. Pour la Kikabiso, le 12 octobre 1951. Et puis, programme Biso, ils allaient sur votre saisie, pour la parole de la déterminée. Et puis, nous avons tout le monde représenté le président du Sénat, honorable Kégo Alalondo, à Koloba. Et puis, vice-gouverneur Nabiso, Yamba Omo, à Koloba, Nambi Salé, papa, à Kosukisa, avant Kobi Malibana. Lobi, Tozali, Nasser. Bangangaza Bobo Sanate, Beko Ponakoya. Yangwana Pona Kokenda Lombangu Pambate, Bakonzi Mingi, Bazali Kozonga Lelo. Ezali na kwa le centre de la Mamanzi, Musala, Akwesi, Chenette, Monet, Azaki, Yamana, Mila, Ouakoti, Akela, Okikamona. Je termine le protocole. La conversation avec le centre et c'est l'ami, la maman de nous, ce service de protocole qui m'ont discuté. Tout la prison des Amériques, après 30 ans d'emprisonnement, un certain vendredi 12 octobre 1951, il était 15 heures. Au même moment, naquit l'actuel chef spirituel. Nous avons cité Papa Simon Ivango Kiana. C'est ainsi que, comme le font nos amis musulmans vers la Mecque, les juifs vers Jérusalem, les catholiques vers Rome, les kibondistes sont dans l'obligation, durant ces grandes fêtes, dénommées en Gaba, Nouvelle-Jérusalem. Le communicateur que vous avez suivi tout à l'heure, c'est le révérend Moumbamourou, qui est le directeur de l'école publique, qui a tiré ses commentaires. Des États-Unis, nous saluons notamment la présence ici. Vous savez, non. Nous avons également ici la présence, il y a le révérend Matolo Kotambola de la RTNC, des groupes qu'on puisse vous saluer. Tout comme un major Inoumason Ovido, au départ pour nous demandons une équipe au Seigneur Paris au Pétrado d'Igana. Nous vous demandons de bien protéger vous pour que je vous salue. Nous demandons également M. Raji Oumar et M. Rodriguez d'être par l'institut Georges Simenon. Nous demandons M. Lambert Soya, préfet de sécurité, de vous, M.
de cette banque, Madame Génie, ainsi que la suite, nous commençons par évoquer la ligne responsable des pédiatriques. Donc voilà, les professeurs à l'université UPN et ICOMO. Nous demandons au professeur, nous avons Michel, professeur, si est votre esprit. Nous demandons au professeur Dodo Khalé. Et nous demandons également donc à la fanfare. Conseiller politique et représentant personnel de la la persécution, notamment pour la communauté. Manjouandawa, qui est député national, est bien collaboré pour qu'on puisse vous saluer. Et vous asseoir. Décaler la du Saint-Esprit, honorable sénateur, représentant personnel du président du Sénat, Excellence, Monsieur le vice-gouverneur, représentant de son Excellence, Monsieur le gouverneur de la province de Bamako, Monsieur le chef de mission diplomatique, distingués invités, apôtres et secrétaires, chers frères et sœurs en Christ, au nom de son Éminence, Simon Kimako Biangani, chef spirituel et représentant légal de l'Église du Mali, et aux multiples occupations professionnelles, sociales, et braver les difficultés de la route Madame Mukama, pour venir vous associer avec les humanistes et célébrer à nos côtés ce double anniversaire, celui de la disparition physique de Papa Simon Kimako et celui de la naissance de Papa Simon Kimako Kianga. Honorable sénateur, représentant personnel président du Sénat, Excellence, Monsieur le vice-gouverneur, représentant de son Excellence, Monsieur le gouverneur de la province du Bamako, Messieurs les chefs de l'émission diplomatique, distingués invités à votre et qualifiés, chers frères et sœurs en Christ. 12 octobre 1951, 12 octobre 2014, cela fait exactement 63 ans que Papa Simon Kimako, envoyé spécial de notre Seigneur Jésus-Christ et fondateur de l'Église du Mali, nous quitta physiquement à l'hôpital Saint-Louis à Élisabethville d'alors, aujourd'hui de Lubumbashi, dans la province d'Ikatanga, capitale du Livre, deuxième ville de la République démocratique du Congo. Ces jours-là, le vendredi 12 octobre 1951, à la même heure, c'est-à-dire à 15 heures,
à la même cérémonie, vit le jour en gardant de Jérusalem à plus de 2000 km d'Élisabethville, son éminence Simon Immanuel Canel, l'actuel chef spirituel et représentant légal de l'Église du Maurice, conformément à ce que Papa Simon Immanuel avait lui-même annoncé à ses trois fils, non pas papa, disant, vos épouses auront des grossesses, celle d'entre elles qui enfantera des garçons de jour de la mort, ça sera moi qui reviendrai. Félicitations. Quand on dit alors de cette naissance, sinon la réincarnation de Papa Simon Immanuel. La célébration de ce double événement, voulu depuis le ciel, revêt en cette année un caractère particulier par ce que l'on vient de démarrer en ce 2014 un cycle de siècle pour les trois fils de l'envoyé spécial de notre Seigneur Jésus-Christ, à savoir 12 février 2014, centenaire de naissance de sa grandeur qui sont lesquels de Charles Daniel, 25 mai 2016, centenaire de son naissance de Gabriel Salomon, et 22 mars 2018, centenaire de son naissance de Joseph. Ce cycle de siècles sera clôturé par le centenaire du ministère fondateur de l'Église, Papa Simon Immanuel, et donc en même temps celui de l'Église du Maurice, qui aura 100 ans le 6 avril 2021. C'est une période d'espoir, de grande réalisation, d'une haute intensité spirituelle et d'accomplissement des prophéties. Mais qui est Papa Simon Immanuel? Né dans ce petit village d'Nkamba, alors Manzala, le 12 septembre 1887, fils unique de Papa Bouyela et de Maman Lezi, orphelin depuis l'âge de 5 ans, il vit élevé par sa tante valérienne, Maman Kinzeli. Il épousa Maman Dieu de la Marie et il eut 3 enfants. Sa grand-mère, son père Charles Daniel, son éminence de la Nouvelle Salomon, devient chef spirituel de la mondiale, et son éminence de la Joseph, premier chef spirituel et représentant légal de l'Église Immanuel. Papa Simon Immanuel avait été visité, sollicité et alors par son épouse à 5 heures du matin. La même cloche sonne aujourd'hui sur les 5 continents où l'Église du Maurice est implantée. En dehors des qualités que Dieu reconnaît tout homme épris de vérité et de paix, disons de lui qu'il était le plus vieux prisonnier d'opinion du monde, le fondateur de la seule institution d'origine, le continuateur, mais surtout, ainsi qu'il a annoncé lui-même à son avènement à la tête de l'Église du Maurice, il est venu pour réaliser et accomplir tout ce qui a été prophétisé, annoncé et promis. Il est revenu accomplir lui-même ce qu'il avait annoncé et promis depuis 1900. Qu'il est merveilleux le plan de Dieu pour nous. Nous sommes un site international, Papa Simon Immanuel, en Kamba, Nouvelle-Jérusalem,
la construction des musées de Papa Simon Kimbangu, la construction des écoles de formation des pasteurs, des missionnaires et d'études bibliques, la construction des maisons d'accueil, des bâtiments divers, etc. Honorable sénateur représentant personnel du président du Sénat, Excellence, Monsieur le vice-gouverneur, distingués invités à vos titres et qualités, chers frères et sœurs, ont choisi de se réunir avec nous pour honorer ensemble ces grands hommes Dieu. Ceci est la preuve des excellentes relations qui existent entre l'Église et le Royaume de Belgique. Nos remerciements s'adressent également à toutes nos autorités politico-administratives, l'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu. Que vive le président Joseph Kabila Kabange, vive la République démocratique du Congo, vive l'Afrique, vive Papa Simon Kimbangu, vive l'Église kimbanguiste, vive les relations belgo-kimbanguistes, vive Papa Simon Kimbangu Kiangani. Joyeux anniversaire, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nous vous remercions. Et nous voulons, comme il est de notre coutume, vous savez comme il est d'habitude, nous demandons à Madame Reka Katra, qui est la gérante de la société Véloterine. Nous demandons à M. Weber Georges, directeur technique Véloterine, partie de
La mafua malumbu tato kafana naye mutuko yanzi kwandi wate afisa matoka kafana naye mutuko yanzi kwandi wafofesa mababa kafana naye mutuko yanzi kwandi iseya mfumu yiso Kasih
Bozo. Naitambua tabia ya kanisa letu. Ndio kwa nasema kuna kwa dini Jésus purifie-moi. Ndio kwa ndio biso aussi mais nous ya dans la communauté. Nandini nzambe atala meobite, nzambe atala binambate, atala nini elomite, binambate, atala motema. Paya donc que les macaques message. De la escalade, salam nzambe akokosanate kamala tokene nango akotuna papa alobi nzambe atalaka elongi te atalaka elamba te atalaka motema tala yango makambo eza koleka mingi mokilisi eningani tozokomona tozakoyoka biso nde tokotia kimia kimia sokola motema
Sim, boa tarde. É bem verdade que nós, em Angola, sabemos que somos a cabeça do quimbanguismo. Para nós é um grande dia, porque hoje morre Papá Simão Kimbangu, aquele que nós conhecemos, o fundador da igreja, e no mesmo tempo, no mesmo instante, nasce Papá Simão Kimbangu Kiangani. Para nós é uma festa de extrema importância, é por isso que viemos cá não só representar o nosso país, mas também procurar aquilo que é a salvação, não só individual, mas para o nosso país também. A última mensagem que temos, portanto, a dizer são as saudações. Nós saudamos toda a gente que se encontra aqui em Camba, saudamos toda a gente que se encontra em Kinshasa, todos que se encontram no Congo Brazzaville, como também em Angola e, por que não, no mundo fora. Nós vos saudamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Asuka ya mateya na biso pe ya temple na biso ya église na biso. Kande na biso bien ke tozaka na kati ya nkamba to wuti kozala na kati ya etonga na kati ya temple na kati ya kilongo bino mo boyoki ndenge message nini oyo papa mokonzi na bule apesi alobi boye nzambe atalaka kitoko te atalaka bilamba te atalaka na ete ndenge oyo ozalelaka bakitoko na te nzambe atalaka motema yango wana photo changer photo bonga donc message papa apesa lobi nzambe atalaka motema atala ne kitoko te atala ne bilamba te oh oza soki ndeni olati soki ndeni oza kitoko so ndeni oza mbinga ndeni te nzambe atalaka motema yango nga ayebisa toujours Paul ambassadeur omoi motema malamu oyo ozalaka nango comme yo zala mwana papa Simon Kimbangu Kiangani vraiment continue yango tika yango te omoni ka nzamba ndo pambole belé a opesa onzo to makasi ko banga te papa lobi ke nzamba tala motema photo bongwama to tika mabe to sala bolamu po bolamu efutaka en plus alobi boye to tara liboso po lipamboli na biso monene eza liboso to tika mabe na pesi merci et pas mama Gidi Bisengo yem tazuba image oyo na pesi merci na Patrick Nsala yene mtamonte yango na pesi bambote belé et pas directeur na biso programme de chute mambetuku to tambola ki na elongo ti ana nkamba na pesi mbote belé na pesi bino nyonso bolanda biso na www.congolocole-news.com na pesi bino mbote na baye oyo na lokole ya Congo sika boza kuna na Pays-Bas na pesi bino mbote to mona na mbala sima na bosanité Philippe Kutusonga na bosanité na pesi mbote na bike yo za mwana ndao na bike message oyo l'école na matoité e koto vraiment na kata mutema na pesi bino so mbote na bosanité Charles Fale sikoza na Belgique na pesi mbote Fleury Bale Combo so na Londres na pesi mbote to mona na mbala sima na reportage mususu merci.